Allo, mon frère. Bien, Nzambe aosala boni yo. Kimia ezali, mama. Mama, nazali mpona tuna: est ce que jeûne, tokontinue jeûne ti le 31, ndenge olobaki, tozokata? Te, ka nde nalobaki, mon frère, jeûne tokontinue ngo ti le 31 décembre. Paka na yo, mon frère, ezosengaka bajeûne de prière. Ngai mpe nde naza awa, nazojeûner mpo na yo. Yo oza komela mai te ndenge naomela mai te, ni fufu, kolia eloko moko te. Da programme eza yango wana, ofunga jeûne de prière kaka ti le 31 décembre. Nayebi te soki ocomprendre, mon frère. Nazolanda, mama. Ok. Kolia pe te, mama? Te, okoki kolia te. Ngai mpe naza, nazolia eloko moko te. Yo mpe oza na kolia eloko moko te. Malamu, mama. Kolia eloko moko te, mon frère. Nzambe apambola. Ok, apambola, mon frère. Malamu, mama. Ok, bye bye.